Mbote na bino bandeko batali Ariette Kilumbu Shebo TV na pesi mindele yango salite bato ba mindele mutu na yo soki okende epa na bino mpe mosika na ndenge basalisa azokenda motu wana motuka mwana mwasi na azobanga soki ye aza motu mabe ta mosu akoki kolekisa te akende na bomoni balibano baza kuna baindie baza kuna baza poso mwindu biso toza mwindu bango baza pembe po biso bana congo tomonaka soki tomoni mundele tozalaki bozotaka bafilme na bafilme ya mindele bozo poto poto kona kokoma poto masobe masobe ezwa wa ya boye okozwa ngo wapi? Mbote na bino balandi Ariette Kilumbu Shembo TV, ezo ya bino mama Ariette Kilumbu Shembo TV. Na pesi mbote na babone na nga nyonso, bokotokoto bomi abonné par Ariette Kilumbu Shembo. Soki eza mbala no ya liboso omona nanu nga te, odecouvrir nanu nga te, kota mi abonné epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo ya cuisine ezali, ba histoire vraie ezali, masolo kitoko ezali. Ok, bozela nga mwa moke, bozela nga mwa moke na nabanda lisolo na biso. Masolo na biso tokobeta lelo eza histoire kaka ba couple ndenge tozovivre awa na poto. Mais avant tobanda masolo na biso, baya mwasi, il faut toyebaka kopesaka koremercier Nzambe merci mpo te ye nde abateli biso butu mobimba, butu mobimba ye nde abateli biso, apesi biso pema ya ofele oyo tosombaki te, oyo oyo tosombaki te, adefisi biso te, mais eza ya ofele. Heure nyonso ava kobanda topesaka Nzambe na merci. Bandeko na biso balali, bolala bien, Nzambe abatela bino mpe balamuki. Ba bonjour na bino, bakomi ba après-midi, ope balali, ba bonne nuit na bino. Ok, oyo tozosala émission na biso ya sika tobandi, tokozala na ba masolo ya kokesana, tokozala na ba elubu ya kokesana, ba histoire vraie ya ndenge na ndenge ekozala. Bon, toleka histoire oyo ezali kokende ezosalema mbala moko a partir ya Kinshasa epai ya Dadi Biatango. Ye nde azosala makambo nyonso bozomona ya sika oyo bokokuta na Henriette Kilumbu Shembo. Pasi vie de couple. Okozala osali mosala na osombelaka mobali no biloko, oyebi kobomba secret te. Eloko ezali ya nazoloba, secret ezala makasi na kati ya ba couple. Secret ezala makasi na bana na biso bazobala sika, ba jeune fille, ba jeune garçon, ntango bazomona yo mama okendaka kotonga papa epa baninga na yo, ndenge olatisaka ye, oliesaka ye, okendaka kotonge na famille na yo. Mwana pe ndenge moko soki ake na libala na ye akolanda exemple ya mama wana. Soki par exemple pe mwana ake kokutana na mobali oyo asalaka eloko te, ake kutana na mwasi asalaka eloko te, ndenge yo bandako kotongaka ye pe azwi mayele wana. Baya mwasi, tozokende wapi? Où allons-nous? Tozala na secret. Eloko nalobeli mpo na secret. Pa famille mosusu ezali ofandi boye ya bango balobaka te, okozala na moninga na yo ye mpe asungaka mobali na ye, mobali aza na mosala te, jamais akobetela yo kokoko, jamais akobetela yo maboko ke ngai nde nasungaka mwasi na nga, ngai natungaka mobali na nga. Mais yo okendaka pilikitiki pa kokoko, bafongoleli yo, soki opesi bato mbote mbote, okoti na masolo ya mobali na yo, okoti na masolo ya mwasi na ndenge osungaka ye. Me bango ntango ozobeta yango liso bakofanda kaka liboko na litama, bazolanda yo. Mosu akozala na moninga malamu, apesa conseil te, tika kaka akozwa nde mosala kobima na bango mpe bazwi alo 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 telefone babengi.